isunanga mikolo nyonso ye ayebi bomoi nanga ata na butu ata na moyi isunanga wa mikolo nyonso ata nazali na papa nanga ata nazali na mama nanga akolinganga te lokola yesu isunanga wa mikolo nyonso oyemonanga ya ntongo nyonso pauli nanga ya talo yesu yesu nanga ya mabanzu yesu isunanga wa mikolo nyonso. Shalom, shalom, peuple de Dieu. C'est votre frère, humble frère, frère Jonathan Kazadi. Je suis là juste pour vous informer et s'abonner sur ma chaîne YouTube, Jonathan Kazadi officiel. Le Seigneur ne manquera pas de vous bénir. Soyez bénis.